jésus asamata dejà niveau nous sommes les disciple du seigneur nous venons que pou apuyer jésus christ kofi amisali star mais biso toana star moko déjà oyo aza deja star biso toa kana simanaebontookana kate parce que biso toana lumière bo bazana ténèbre siloloboyoanaaamsiien aa

o okutena mot almière paul il était un criminel ilarencontré jésus sa vie achange mm. mai -ok. mm. -ma yo oza paster andengeliioyambieeyambi oiazeliasaa naye boza ndengeoboza na maiso moko ilya de paster baza na maiso moo na bamsicien wana koloae bakoma bandeko na biso baza bandeko na biso komayo teye teabaae ya bato awaasi mamaoombono abandal

i mwi jesuis encore trs jeune je la orce na la priere je lare de hercher dieu jei la force ya kofukama na kosimbelakaba mpokel riso bato basimbakisi baza na bacondition lelo bazanga kimia to koboye paske eza nde bongo nde esalamaka na bapays ya minini etats-uni so akomi bongo france so akomi bongo ezali mpo na union basangani nanu keekoma biso france toko makasia

e nakolingo te nakobenga na yenddy mi bilobi ete tu tenourira timangera de la sure de son ront babi sure ya nsima naye te sur ya liboso te sure ya front seke yo moto osala na sre ya ns ya liboso na yo kende nango okomi zambe nakabelizimango lya nayo Vous comprenez mon frère Jérémie Vous connaissez pourquoi Bandumba, les Ils ne respectent plus les hommes de Dieu parce que les hommes sont devenus des mendiants. Vous avez déjà les lots à a pas Koffi kofi, finalement Koffi tu pas comme le prophète as bien. Boy. <laughs> oui, bien a bah, pas Allez kofi, a bien a plus, moi, quelque chose a changé maloba. aóiakómi kodéfendre azwi gentili gentignie abobebisi ville ya kinshasa gentini mingi abengiya quelque chose abongisi maloba escro ya profète mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badificulité toza na ngo nabandaki mosala oyo safer longtemps ya kobokola bana selon ainsi di l'éternel mais badificulité eza mingi difficulité ya loyer parce ke tozofutela epuis difficulté ya afutela bana minervale mpo toswi tobandaki topesaki avance meietikali ndambo nazobanga kebana oyo bákata classe bakomana yango na suka te c'est pour cela dieu mami acar na lance message oyo na bato nyonso ya motema malamu básunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo nazeu na rampoingaba ndambo victoire

Shalom à tous et à toutes, chers amis téléspectateurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez. Mesdames et messieurs, Jérémy Lemba, les Renard du désert, est devant vous. Alors abonnez-vous, commentez et partagez ces liens. Nous sommes là avec les jeune prophète que vous connaissez bien, Enoch Shawanga. On va tenter de parler sur les révélations divines, mais également sur certains points.

batika no baconflit interne babloko boye parsqe ba eza nde bongo nde esalamaka na bapais ya minini etats-unis so akomi bongo france so akomi bongo ezali mpo na union basangali nanukeekoma biso france tokoa makasi fasi ookoma pwissance ya monene

lors kosala politike mosala nzambe eza mabe te mai kotambola nde ndengi na bango te yo tambola ndenge yamb ya bana nzambe regarde l exemple de daniel daniel bapokame chu bapokame programe ya 30 jour ke na kati ya 30 jour oyo tokongumamela kaka roi tongumamela moto mosus te bien que lui il éta politicien il éta ministre iladi ke no je pe jamais violer la loi qeceqe la loi di eke okongumamela ka nzambe mosus te apart zambe nayo

parceque esaï 4426 eernadconfible parole de senserite sert akei sereekozongela ngai kala mingi taa omoni maeabali na mi davil azsepe azosepela libale eleki bien azwi mobali ya ye moko mobali na ye moko mpe mondelemondele mondele acraqe ser o comprendre te mondele na biloko na ye

mama wana avandi loboko na ye ekangama aza na pais nini lu 49 naallemagne loboko ekangami I video na ye ezali loboko ekangami abenge kaka na priere tosambela loboko efungwami ezonge normal mm. amoni miracle tikotac na kate ya priere ib mokanda ya matte 1041obeete celui ki reçoit un prohète en qualité des prophètes recevoir la récompense des prohètes cestàdire soki oyepa e mosala nzambe prohète dedie oconsidere ye yepake ozongo na loboko ya nzambe frère oyo acest iphone 14 pro max ekutaka 1550d nabondele mpo na frère moko boye

Les noms frères m'a quand changé. Frère Tokutani, abi vraiment papa le kaliboso, ba téléphone aussi les yeux est moins cher. Na aussi un téléphone noyo. Na un iPhone 14 Pro Max. Il y a dernière qualité à iPhone. À ça coûte 1550 dollars. Dieu est entré d'agir. Dieu est en train de faire des miracles et pas pa yabasa na yeti lelo. Ata poison de que je rabis. Asa gani alongo la kayango. vraiment ça n'est pas ça là. Ata mal chance. Ata mal chance. ata botutu alongolaka yango jeprends exemple de journaliste judit okolanda ngai ser jdit ndombasi ser oyo unjour tokutai na ye ayebisanga likambo ya ndeko na ye ndeko na ye motube me soki onanga vanda yakimite je prier lelo ndeko na ye azonga normal ndenge bato alibanda batemonyaka

côté-là, pour nous a un miracle c'est un fainéant. Oh. Oui. Moi je suis encore très jeune. J'ai la force dans la prière. J'ai la force de chercher Dieu. J'ai la force à quoi faut Je Donc aussi pour quelle raison. condition, kimia. Moi on a tenté de m'initier ko na batangoaa bapaster alimete tomoniozala grâce boyeboye na loka bango situsert dieu dans la droiture dieu va te justifier dieu va telever dieu va se manifester puissamant na kati yavie na yo nga na ebimakiona te batémoigage Par nazolakisa yoo ee ezaa bato akongo kakapartout batémoiage ya bisika nyonso tou mai bato ya kishasa bah t'as <muches> mal hmm. qu'y en ait qui ya pas et abattoir après si maman m'a combon on a qui na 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 bandale moi vingt dollars tant obenganga il l'obaye soit benga risaka boy hey hey namonyo boy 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 yesco benga l'obabongo avantiers yesco et bandi ne pas bandi babandi mais vous serez sévèrement jugé avec de faux miracles Dieu va vous juger alors côté prophétie est-ce que vous avez un charisme ou non Isali

je te répondrai je te montrerai les choses hein? cachées caché. si j'invoque le seigneur pona ka ya mutunde ko jérémie dieu va me révéler ma cambo mm. cachée ya mutuana même il vient mais, mais quand m'tashé ya cachée. haye caché famina ye banani ben, basolo kayé mm. or j'ai la situation na ye wapi ce sont des choses cachées Si t'ai parlé avec un homme de dieu azomone lokote. côté ce parce que Dieu doit révéler les choses cachées. Je te montrerai et je te révèle, Je te montrerai. Invoque-moi. Je te répondrai. Je te montrerai les choses cachées. Quelles sont les choses cachées de ta vie? Oh oh, C'est un vrai prophète qui va te les dire. Parce que c'est Dieu qui va les orienter. Vous, vous comprenez? Déjà, ça c'est la prophétie. Mmh. Oui. Il y, a les, il, y a les, il y a les paroles de connaissance et il y a la prophétie. Déjà, un prophète de ministère doit avoir en lui la prophétie, c'est obligatoire. Très bien. Et je suis unique, prophète. Oh, on a annoncé un message à Covid-19. La chaîne à Ah bon Oui, je suis l'unique. tant on a annoncé un gars, on a dit c'est faux.

voilà merci beacoup lom de dieu no voici arrive complètement vers la fin mais tozomonape bams na biso ya mokili bake de glire en glire bazali récompense parci parl na bamondoyo bazoktae bazokende lolo oeby a coe duorbamisieroi de la chance baintrniseye na vilage oyo bainrnisaka lpoe michael jackson bapesie teninaban ancestral bapesiyepouvoir na maboko Eh, mai pourkui bino baserviteur de dieu tomonaka teke bareconnaitre bino na bokoko baintronise bino bomataeza kaka baninga bamisicien boza na nseobie ndenge nini ndeko jémi elokoyalibos oyebake mokili oyo eza mokili ya bal liofi i lo lo aza lo raviser oyo bilobilll nde bango wana mokili ya satana na basatans lokola bango wana bazali aors biso tomataka

parceque el mesa nini yo tei frère wana atika carriere ne pona paster mais carrière nini eakalosque motu azana obscurité yookutena moto alumière paul il était un criminel il a rencontré jésus sa vie a changé mm. mais yo oza pasteur andenge nini oyambi fere oyambi cofi alb azongelikaamutu mosana naye sekei boza ndenge moo boza na maison moo

Et lorsque oyambi moyibi nde koeemidi oza boye otambolaka wo, na camarade moko aza moyibi makasi sejour ayibeloko maasi bakango teb bokanga yo au recevoir afale ou recevoir cofi tilu aproche quel nouvel, quel bon nouvel, quelle nouvelle quele bone nouvelle teye mpona lobi abongola motema yo oyambi kaka bokamaphoto selfi desaventurier eez evaient ju et qand ese que le, bouton, le moment arrivera les gens comprendron que non ce que ce jeu prohè eu serviteurdeéta la vérité ce gnnousabeaucu menti ce sont des trafiqant vun euh, messae despoir na ba chrétienbaotala biso bo bakutena yo e qeoba lelou mm. eali mokolo yamousalaou de travail

battement monnaie mm. le bon exemple problème na yezanini à toi ben na téléphone nous on juste maintenant là je vais te recevoir tu verras la main de dieu juste quand on a téléphone au commun des mamans monnaie en France a eu enga na téléphone maman agangi maman vie est changée vie est je ne suis pas comme les autres serviteurs de dieu problème na yezanini mais le nom de matthieu chapitre 11 verset 28, il lui dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués e odoni dueo nzambe alobii abi boya abi te kende komimere te nabi kaka nzambe aakosala nini yoye te bato oy band obika ntango azalailoana badesert balonoinamboka balande bisika azali nzambe balukaka ye nzambe balandaka ye and vous écutez mavoi av oyoki ingoalel Vous connaîtrez la vérité, la vérité vous en franchira. Mm. Problème nini ezo yo. Oba pasteur ba bon de se so Oba gankis ba bon de se O yo solo kaba luonde ponao osu solution te. O yo, yo moko bondila pendant 10 à 15 ans y a de certains problèmes. Prenez comme l'exemple Anne. Yo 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 de la mais pour la situation, il fallait un prophète, il fallait un sacrificateur, et là, le bac à Kenzamba, qui ne solution. Comme toi, Ndengo Zali, au bon la Kamingi, peut-être vous êtes plus âgé que moi, tu es pasteur, tu es serviteur, j'avais beaucoup de respect, je ne suis rien comme tu me vois ici. Viens avec ton problème, je vais prier pour toi. Comme les gens sont en train de témoigner, toi aussi tu vas témoigner le miracle de Dieu. Ta vie va changer. Ni Simbakate. Depuis pas musalama salama malongate, mbongo bandinga bazwa mbongo yozaka kaka elokote d'époque enda libala libala malongeza to divorcé okine boye okepono zali bala a jesus pour sa maman, c'est l'air ou jamais c'est aujourd'hui ou jamais de chercher l'éternel il y a quelque chose qui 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 coche dans ta vie Et esin lokomoko ezo sala malama utena kata vie na yo oyungai na kosambi la sambe na ngai akudebloquer mgo poko témoigner numéro de téléphone

merci beaucoup le jeunes prophètes inok shawanga merci à tous nos amis à tous nos partenaires papa claude ekitenge na france yalusombala de madrid le célèbre dienzundu na washington le vieix gérard sadam na manchester mama clautilde ebondo le plafond de renne sema mayasi femme légitime agencie mayasi force à italia le conseiller papa philippe kabuiku na friebourg depuis switzerland abonnez-vous on est ensemble bye bye et à très prochainement tout a a vie shalom shalom à vous les enfants de Dieu na na c'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash je vous salue au nom de Jésus je suis précisément à Kinshasa je suis responsable à Ofilina Jésus est mon papa mpo na kopresente bino bana oyo bozomonana bilili mpe badifikilité toza na ngo nabandaki mosala oyo safer longtemps ya kobɔkɔla bana selon ansidu l'éternel mai badifikilité eza mingi diffikilité ya loye parceke tozofutela epuis difficulité ya kofutela bana minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance meitikali ndambo nazobanga kebana oyo bákata classe bakomana ngo na nsuka te sepusela dieumami ocar nalance message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo nazena rampoengaba ndambo victoire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpona bandekolangai nyonso bakongolais boyobi baréalité nini toopase na yango na mboka soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsid

Mbangiste a venu comme on a moué sa marin numéro 16. Le numéro à téléphone à bisou pour la bateau balingue bas contacté biso pour la bataille moussous et à plus 243 89 72 32 229. 29. Zambapamou la bataille n'y a pas quoi Merci beaucoup de santé nationale puissante chez docteur.